mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebana kitoko koma mukondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus Le Nazarien. Na monde de ténèbres ezali na bandoki bata misala ya molili bawa bazokende kosala recherche ya ba image na biso ba photo na biso soki moto asepeli kosala motu mabe akoki kokende na ndako ya nganga ayebisi nganga posa na ye bosenga na ye nganga kokende na ye mosika te soki ozali na posa ke moto wana kufa ye akosengo kaka photo ya moto wana. Pour vos annonces, vos prédications, vos clips, vos vidéos et autres, il y a qu'une seule adresse. N'hésitez pas à taper www.lesnazarins.com. En ces jours, nous sommes en pleine promotion. Extra matraquage. Olingi promotion ya produit na yo eba na monde entier. Olingi actualité, Olingi visibilité. Contactez les Nazarins. 100% chrétien, toujours vos amis. Ok, bandeko balandi na pesibino mbote na kombo na kole Yesu Masiya elongo na mama na biso mama Tiffany na bato nyonso oyo ba sepeli ko servir basali na nzambe tout autour na ye na pesibino shalom na kombo na kolo Yesu Masiya na bansi ke tozali wana pona bino pe bozali wana pona biso ndenge tozali kotelema tangu nyonso kati na oyo bisika koyaka pona kolobela bino ezali bolingo oyo nzambe atie kati na biso po ete toyeba lolenge nini ya kopartage na bino oyo ebengami bolamu na nzambe na banzi ke lelo nasepeli kopartage na bino oyo lobi ke daguerreotype ezali ko-signifier l'image de l'homme fixée sur une plaque métallique. Bien aimé, ce qui n'a lobby daguerreotype elingi kotalisa mingi pona oyo etali ba image ya batu besoin négliger ba image lolenge ya ba photo oyo batu besoin mikangisa ba photo mutoko kende quelque part bakangie photo mais photo wana a négliger yango na comportement ya batu ebele lolenge bazali ko négliger ba image na bango na bandako ya banganga na bandako ya batu o bango bayebi etadama na bango te nde na sepeli kotalisa conséquence et puis ko partager na bino munene na nzambe na ba oyo bazali prudent ba oyo bazali ko négliger image na bangote et bipai na bipai. Bien aimés frères et sœurs en Christ. Nous savons bien que tant que nous avons daguerreotype image de l'homme fixée sur une plaque métallique wana tozomona pona ba photo na yebi ke monde de ténèbres ezana makambo belé monde de ténèbres ezana misale belé na tangu toyaka kati na obisika ko partager na bino na yebi ke ezana ba oyo ba fandaka pe balandaka bayokaka me bango baponaka bolamu te bazali wana bien placé pona ko pona kaka ba erreur oyo bato bazo sala même na ba langage me ngana ko sengo ke ozala moponi ya ba erreur te
koponaka bambeba te me ponaka bolamu po Bible ezo enseigner biso ke nyonso tozoyoka nyonso bazoyelakisa biso ya malamu esengeli ke topona tosalela ya mabe to rejeté mais tozala wana te mpona kopona barere mbeba wana étouffe bolamu oyo basali na Nzambe bakoki kozala bazotalisa bino te mais tozali wana mpona bino ntango nalobi da guériotype l'image de l'homme fixée sur une plaque métallique tozomona ke na monde ténèbre pe ezali nde bongo na monde ténèbre ezali na bandoki bata misala ya molili bawo bazokende kosala recherche ya baimage na biso bafoto na biso po ete bakomisa yango na monde ténèbre bakende kobamba yango na bacolone na monde ténèbre wana sikoyo babanda koyeba lolenge nini ya komanipule image ya bana na Nzambe nayebi ke Nzambe akela mutu Nzambe asala mutu na image na ye soki tolobi ke Nzambe asali mutu na image na ye Nzambe asali mutu na eza problème ya race te tokoki koloba ke te ndenge nga nazali boye Nzambe asali nga na image na ye emonani ke Nzambe azali mutu mwindu obi aza mundele obi aza mutu moko boye na eza makambo ya race te mais soki tolobi ke Nzambe asali biso na image na ye toloba tozali na devoir ya kolata oyo ebengami ke bolingo na Nzambe kozala na amour kotalisa bolingo ndenge Kristo atikeli biso mobeko moko ya koloba ke linga moninga na ndenge milingi salela moninga na ndenge olingi basalela yo mais na monde oyo tozotraverse lelo ezali pasi mpo omona moto alingi moninga na ndenge milingi moto asaleli moninga na ndenge alingi basalela ye eloko ezali koboma mabota ya bato ebele eloko ezali koboma mboka mobimba ezali kozanga amour kati ya bato okoko vivre na mutu akangami na yo mais oyebi etadama na ye te mais nzoka ye aza na mission ya koboma yo ye aza na mission ya kodétruire yo kati na ye abotami na motema mabe jalousie mais mutu wana oza na mabe osaleli ye te ebele ya bato bazosouffrir lelo soki bolandeli okomona ke kaka moko na kati ya bato ye azalaki kosunga nde akomi enemi na ye nde akomi koluka bomoi na ye nde akomi kozala na posa ya kotangisa makila na ye na se bien aimé frère et sœur en Christ nazokebisa bino mpona oyo etali bafoto image okokomikangisa foto ezali malamu ezali image na yo kobosana te ke foto oyo bakangaka yo bafoto nyonso oza nango ezala na kati na ndako na yo ya bana na yo ya esengeli koyebeke ezali image ya bana na yo so foto na yo ezali na ndako yebeke ezali image na yo moko foto ya mobali na yo ezali image na yo moko c'est ce qu'on appelle na français balobaka ngo anthropomorphisme ezali la divinité à l'image de l'homme toba wana tosomona monene na Nzambe ezali ke Nzambe ataye mutu asali mutu na image na ye moko biso ndenge tozali na sa mokili ngai na yo bien aimé tozo représenter Nzambe na sa mwese toba tozali na image ya Nzambe mais soki olamuki lelo otambole ke kokota ndako ya nganga obe kokota ndako ya marabu moko boye toba kamati image ya Nzambe okoki kokotisa yango na ndako ya nganga mais entre temps Bible ezotalisa biso ke okoki kokompare Yesu na Nzambe wana na eloko moko eloko ya sa mokili te okoki kokompare Nzambe na eloko te okoki kokompare Nzambe na ekeko te Nzambe azali Nzambe na lolenge na ye achangeaka te ndenge toyebeli ye toyokela ye makambo oyo asala na ntango wana azali wana capable ya kosala yango ti na moi ya lelo bien aimé frère et sœur en Christ nayebi ke bato ebele basepelaka ke bazwa bango baimage bafoto ebima ezali mabe te ezali malamu mais foto onga nazolobele bino lelo ezali foto ya telefone te so bakamati appareil bakangi yo foto mais foto wana etikali na appareil eza nango na problème te baimage ya télévision ata image na yo ebimi na télévision eza na problème te mais image oyo nga nazolobela eza image oyo ezobima exemple na photo oyo ezali photo en carton ata na papier photo ebimi mais okamati photo wana okei kotika yango quelque part nde biloko oyo bandoki balukaka yango wana moto ya misala mabe
soki badeleke ye akomi na ndako na yo peut-être basala yo mabe akozala na posa ya koluka ba image akozala na posa ya koluka ba photo akoluka photo na yo soki azangi photo na yo akoluka ata photo ya mwana na yo mais soki azwi photo wana ke nango bien aimé frère et sœur en Christ yo yeba kaka ke eloko ya mabe ezozela yo na porte na yo ya ndako. C'est pourquoi na sepeli ko partager na bino peut-être bozala prudent yo ofandi na France mais ozobima oyaki sango ya ke marabu moko aza na Belgique wana sikoyo ozwi transport okei na Belgique okei kokota ndako ya marabu wana okei kotalisa vi na yo epa marabu otalisa vi ya mobile epa marabu olobi lobi ebele ndenge mobile anyokolaka yo olobi lobi ebele ndenge mwasi anyokolaka yo ezali malamu ezali mabe te mais marabu wana akozala na bosenga ya biloko moko boye ba objet moko boye oyo ezotala image na bino pete otikela ye mais soko kamati photo ya mobali na yo otiki na ndako ya marabu yebeke okamati image mobimba ya mobali na yo ezali bomoto ya mobali wana okei kotika ngo na ndako ya marabu. Bien aimé frère et sœur en Christ soko kamati photo ya bana na yo okei kotika ngo na ndako ya marabu quelque part yo yebeke image ya bana na yo nde otiki kuna nde tozomona na moya lelo soki mutu asepeli kosala mutu mabetu akoko kende na ndako ya nganga ayebisi nganga posa na ye bosenga na ye nganga kokende na ye mosika te soki ozali na posa ke mutu wana kufa ya kosengo kaka foto ya mutu wana nayebi te soki okozala na foto ya mutu wana yo lobi ke tek nakozwa yango eza facile pete nazwa yango okei ozwi foto ya mutu wana okei opesi nganga kaka foto pamba bakamati tonga batoboli na misu ya mutu na foto me misu ya mutu wana bisika zali misu na ye ekufi eza signe ezotalisa ke image oyo tozomona na papier ezali mutu mobimba. C'est pourquoi na sepeli kokebisa bana na nzambe oyo makambo oyo tozolobela awa lelo. Bien aimé frère et sœur en Christ eza na mabote ebele ya bato batebele bakufi mpo na makambo oyo tozolobela bafoto batebele bakufi kaka mpo na mabele ebele mpe ekufi kaka mpo na nzela ya bafoto. Mutu oyo ekei kotikela foto mutu oyo ekei kotikela image ya mobali na yo mutu oyo ekei kotikela image ya mwasi na yo meme image ya bana na yo oyebi eta dama na ye te. Bisika nyonso bafoto na biso ezokende bien aimé frère et sœur en Christ bisika nyonso ba image na biso ezokende esengeli ke toyeba eza na maboko ya nani bato oyo bazozwa bafoto na biso eta dama na bango eza lolenge nini po monde ténèbre bazali na recherche ya babiloko wana pete banyokola vie ya bana na nzambe pete babwakele biso ba maladi oyo ekomi ebele na kati ya bana na nzambe santé ezali malamu te soki bolandeli bien ezali bato molili bazotinda bakotinda ata semeki na yo pete azuwa kaka foto na yo me aye wana flate yo yambi ye na ndako malamu me nzoka ye aza na mission ke azwa kaka foto na yo image na yo akomisa yango quelque part na monde ténèbre me soki akomi nango kuna lelo ozwi problème na libala mobali azosantire yo lisusu te mobali aza lisusu na kime te moyen afanda na ndako eza lisusu te nzoka bazwaki image soit ya mobile nzoka bazwaki image na yo bakei nango kuna bakomi komanipule bino nyonso komi koloba ekomi kaka mabe epai ya mobile akomeli yo liyo oloba likambo moke boye incompréhension na kati na ndako me mingi tozomona ke biloko wana ezoya na nzela ya baimage na biso ndenge tozonéglige yango bipai na bipai. Nasepeli kosunga bino bato oyo bakota bayekola makambo ya luminisme nayebi ke baphotographe ebele oyo baza na baappareil photographique nyonso bazali kaka ya nzambe te. Ngai nasepeli kopesa bino conseil en tant que serviteur de Dieu nyonso baphotographe ebele bazali kaka basali na nzambe te nyonso bazali kaka bato bayebi nzambe te mais ebele ya molili bazali ya melamu mpe bazali ndenge tolobi ke soki bolamu ezali esengeli koyeba ke mabe mpe ezali ya mabe soki ezali yebeke ya bolamu mpe ezali me bato ebele ya molili baoyo bakota na bayekola misala ya luminisme
bango bazali wana pona ko soutenir Lucifer. Lucifer bien aimé aza ange de lumière. Akoko se pelete ke amona lumière ya Nzambe zo renye kati na bana na ye. Bazali wana pona ko étouffer lumière ya Nzambe kati na bana na ye. Ndenge Nzambe ataye biso lolenge ye azali, biso tozali lolenge Nzambe azali. Tozaba représentant ya Nzambe na sa mokili. Pete oza le représentant Nzambe na sa mokili, esengeli ko manifester bizaleli ya bonzambe kati na yo. Nde ezotalisa ke ozali image ya Nzambe. Mais soki balobi ke Nzambe asali mutu na sa mokili lolenge ye ezali mutu akokani na ye. Elingi koloba te ke tokokani na Nzambe na race. Mais esengeli ke koyeba ke Nzambe asali mutu akokanaki na ye. Mais mutu nda ye ko bima na nzela na Nzambe kokotisa sikoyo kufa. Bien-aimés frères et sœurs en Christ, Bible yango moko zotalisa biso Nzambe azoloba ke esengeli ke tozala prudent lokola serpent. Nazana posa ke na oyo nga nazotaliswa na moya lelo yo pe ozala prudent. Yo muto sepeli kolandanga, yo muto sepeli koyokanga, zala prudent. Pete banguna baya kokota na bomo na yo basala n'importe quoi te, bien-aimé. Na sepeli kotalisa yo ke ba photographe belek ba o bakota na misala ya molili mingi monde ténèbres zo évoluer na misala na bango na banzi ke ebele ba panzanaka bisika ba fête ya mariage ezali ko salema bipai na bipai. Mais soki ba photographe ya malamu bazali ya mabe pe bazali, mais ya mabe oyo toyebi te bango mission na bango ezali nini kati na bomo na yo. Soki bazozwa ba image yeba ke baponaka bato bazana étoile ya bien, bango bakonseprete ke lumière ya Nzambe erenye na kati na bana na ye. Bango bazana posa ke lumière ya Lucifer nde erenye mokili mobimba. Me yango wana bomona ka batu mususu peut-être na balabala bisika ba fête okomona mutu mususu batu bazole ka balati bien, batu balati kitoko, me mutazana bango posa te batu wana bazoleka. Me tango koya komona mutoyo azana étoile ya Nzambe ezo briller ezo ngenga makasi omona telemisie. Pardon maman, pardon papa. Ah, nazwa ata mwa pose moko boye. Photo o eza photo minute. Kaka minute muke ezobi makaka sikoyo. Me bato balati kitoko, baleki wana koleka yo. Ya azana bango posa te. Me na tour na yo nda telemisio. Yeba ke Satan aza très risé. Mama papa, yo mutozo landa ngai. Me soki akangi yo photo, telemi akangi yo photo, bango banvutaka nde lumière oyo bimaka na kati appareil, lumière wana, flash wana bien aimé, kokanisa te ndenge ozomona yango pembe, mais ezali jet de lumière. Mais soki bapesi yango ezali pona ko étouffer étoile na yo ebriller te engenga te. Mais soki basi babeti flash wana esili ezali lolenge monde de ténèbres ezali kosala misala ya molili pona kobebisa bolamu o Nzambe atie kati na bana na ye. Esengeli kokebaka soki okokozala na posa ya ke bazwa ba pose ndenge olingi, esengeli koluka photographe ezala ata na kati na église na yo, ata na quartier, ata muto oyebi etadame na ye malamu ezali malamu. Mais kosepelete ke image na yo, même image ya bana na yo ekende bisika oyo yo yebi te. Nyonso oyo ata tokoki kolobela yango, mais pona kozala prudent eloko oyo kokosala ke tokoyaka na kati ya ba piège ya muyini Satan te ezali kaka prière, vie de prière, mabondeli. Na yebi bien ke même ata Satan ata ndoki yo mutozo yoka ngai ozalaka na système ya konyokola vie ya bana na Nzambe, kozwaka ba photo na bango, kolukaka ba image na bango, mais ba photo yo sokangi na monde ténèbres wana yeba ke na nzela ya prière oyo biso tokokozala tozo sala. Mais yeba ke photo wana ekozala photocopie ya pamba na nzela ya prière. Nzambe ayebi lolenge nini achangeaka makambo, ayebi lolenge nini abongolaka makambo. C'est pourquoi na sepeli kotalisa bino ke eloko oyo ebengami photo eza image mobimba ya mutu. Yo mutu ozala na système ya kokamata photo na yo ezala ya bana na yo, mais okei po ete baprier, okei libondeli, okei na église okokutana na mosali na Nzambe, pasteur abondeli mpo na yo. Mais izoka yo memeki photo ya mobali na yo, tala nanu photo ya mobali na yo tika yango wapi? Okenda kotike papa sere moko boy pete abonde la pona yango. Mais oyebi état d'âme ya pasteur wana te. Mais okameti photo ya mobali na yo, okeko tike la pasteur wana. Mais soki pasteur wana za mutu ya molili,
misala nini akoko sala na photo wana. C'est pourquoi bozomona mabala ya bato ebele etikala kokende lisusu liboso te. Moto aza na fiancé na ye aza na États-Unis, mais banda okamata photo na yo okende kotika epai ya motu moko boye. Sikoyo bosuki wapi yo na fiancé na yo wana? Est-ce que bobalani mariage esalemi nde signe munene ezotalisa ke Satan aza très religieux. Bible ezotalisa biso ke bana ya molili baleki bana ya moi na mayele, mais sengeli koyeba ke nzambe oyo biso tozosambela aleki bango na puissance. Nzambe aleki bango na puissance, mais epai ya Satan aza na bato ebele, mais epai na nzambe aza na bato na ye moke. Bato balandi na nzela oyo ya nzambe bazali moke, mais bato ebele oyo bakokaka bato moke oyo ya nzambe te. Pourquoi? Po nzambe akamataki puissance na ye atondisi yango na kati ya bana na ye. C'est pourquoi Satan akokaka biso te, bandoki bakokaka biso te. Po pouvoir puissance ya nzambe ezali kati na biso, me bango balekelaka biso na mayele. Esengeli biso pe tosala effort ya kobondela nzambe, nzambe apesa biso mayele pete tokeba na misala ya molili, tokimaka yango pete toyeba lolenge nini ya kozwa oyo ebengami kekembo na nzambe. Mais soki ozali kotambola na kozanga koyeba, nayebi ke soki ozali kozala nasi oza na systeme ya kotikaka bafoto, même photo ya bana na yo quelque part bisiko tikaki yango, soko monike moyen ezali ya korécupérer yango. Faites attention maman. Ce qui otikaki photo ya bana na yo et pas marabu moko boy. Landela ba photo na bisike ezali zwa ba photo. Photo eza image mobimba ya mutu. Mais ce qui otiki yango esika wana yo yebeke un jour likambo moko ya mabe ekoya komona na kati na bana na yo. C'est pourquoi monike bando tikaki photo quelque part bana bazonyo kola yo ba malade ba dépense ozaka ndiko dépenser ba mongo na ba hôpital et sengeli kozala prudent bien aimé frères et sœurs en Christ et sengeli ko yeba lolengeni na kotambola na sa mokili. Confiance pesa nzambe ko pesa mutu confiance à 100% te pesa nzambe confiance soko za na posa ya ke nzambe asunga yo ko kanisa teke pete nzambe yo kela yo kaka soko kamati photo ya mobali na yo okay ko pesa pasteur ndesi ko libale ko bonga okamati photo ya mobali na yo okay ko pesa marabu moko boye nde libale ko bonga okamati photo ya mwasi na yo okay ko tikango quelque part omonike nyonso wana ezali kaka pasi me ya mutuya lukelongi na nzambe luka présence nzambe kati na bomoi na yo. Mais soki okamati nzambe okotisi ye kati na bomoi na yo, tout est possible à celui qui croit. C'est pourquoi na sepeli kotalisa bino ke nzambe atikala kaka nzambe misala nyonso bandoki basalaka na Bible mokomi ezotalisa biso ke eza na temps, eza na temps, eza na temps, eza na temps. Tango apasi ezali ya bisengo ezali kokanisa te ke soko za na kati ya pasi kozala kaka libela na libela te. Tango bisengo pe ezali soki olela me yeyebe ke tango akoseka pe ezali soki onyokoma nazo yebisa yo ke tango akosepela pe ezali ezozela yo sepele ke osepela na moya lelo na maloba oyo esili kobima na monoko ya prophète Meshaka Chilombo wa Mutombo zangai musali na nzambe oyo nzambe telemisi kati na oyo bisika pete boyeba ko partager moke oyo nzambe moko atie kati na ye. Nzambe na lola apambola bino na sepeli ko pesa bande ko nyonso mbota bawo balandi biso numero na ngai ya telefone soko za na posa ko benga ngai atake tomeka ko solola bien atako kota na mozindo ata ozana mutuna moko boya ko tuna numero na ngai ya telefone ezali 09 99 65 55 12 09 99 65 55 12. Numéro nanga Vodacom yangwana lisusu nazo pesa yo 082 133 20 54 082 133 20 54. Nzambe na lola pambola bino na pamboli mama Tiffany parce que yende porte yende pont oyo nzambe apesi biso pete ngai na yo toyeba lengeni na ko partager lisusu na pesi mbote mingi elongo na bandeko na biso mususu oyo baza tout autour na ye. Nzambe na lola apambola bino.
naza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te